Kobosana te, kobunga rumba te, kobunga rumba te. Eza kaka site moko, Image ya Congo, coin ti coin, epayi ya la patronne, hein, babi la patronne Yvonne Niandabu. Yoka ba kombo. Donc, ba kombo mosusu ezalaka soki oyoki yango boye osanti neti baofinga yo. Mais ye ezosala na plaisir ya kokota na site na odécouvrir ba merveille eza na kati. Tangasi na kosa. Oza na Afrique du Sud, oza na Egypte, oza na Mali, oza na Tunisie, oza na Londres, oza na Belgique. En tout cas, tika nayebisa ok masolo ya bien, donc image ya Congo avec mwasi ya mbingala patron na ngai oyo na pe yebisi bino bopianga confiance mpo mosala to osala mikolo na kisasa tara bino nyonso bondimi yango mpo na baproduction na bino. Oh, nangaki film moko boye, oh, théâtre moko boye, ekipa makasi na Congo, ekipa makasi na masolo neti mikolo to osamba te mpo toza tranquille, ekipa makasi mpenza na Congo mikolo, donc bopia biso confiance. Soki oza na matanga, benga biso tokende. O anniversaire, benga biso tokozala. O te bosala visite moko namona mama kala, tokolakisa yo mama bino mona kala. O ndenge nini Congo mikolo ya kobenga biso. Donc benga biso na numéro na biso wana okozwa information nyonso. Soki totiango na net te, okozwa yango na numéro na biso 00 243 89 51 11 999 numéro yango wana babi numéro moko kaka. Hein, bati kokosa bato, ozo comprendre hein? Bati kokosa bato. Ntango Marie abeli naki na morgue kuna, ngai namoni ba mise chrétien te, hein? Bati kokosa bato awa, hein? Batika Congo ozo confirmer que ba frère ba frère yoka nayebisa yo, ozali nayebisa yo, ngai nalala na hôpital ya Ndjili ngai moko, hein? Namona mise moko chrétien te. Même ntango tolongwa na Ndjili, à part mama Michel Chabani, aucun artiste mise chrétien oyo ayaki accompagner biso ti awa. C'est malheureux. Vous comprenez? Parce que batama na nsima liloba Nzambe. Nous tous, nous sommes des enfants de Dieu. Wana eza koengage yo moko. Oh, bon, nga na banga, na banga nani? Na banga nani? Na banga nani siko, na banga nani? Hein? Na banga nani? Bon, Atia en danger à cause de la nsima ya association moko te. Bon, AMC to Papa, nalobi, eh. Imiko, Imiko. Yo kala aide yo te papa. Kokende mbangu te. Loba nazoyoka yo. Oyebi de baba? Hein? De baba azokufa awa na ndako awa. Tomaki komso atangi mbongo wana de baba azangaki bato koganga na bandako. Tobenga mise chrétien, tomonza mise chrétien moko te. Tobenga pasteur, tomonza pasteur moko te. Mais jour de baba akufi, Bercy na epai ya Nema, pa Nema, Bercy. Mais kende Margot ye mwana ngai, okita pa de baba, bakunda de baba, omona tomba de baba etoboka mai nde mai ezobeta wana, mai ezokota, mai ezokota. Mais mpo na bino borejoindre AMCCT? La, non, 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 non. Bino tout ba musicien. Non, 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 non. AMCC ezali association, ngai mpe na association. Ngai nazali coordonnateur principal à sans danger. Ntango Marie Marie ma Marie akufi, nabengi Frère Patrice tant que président ya AMCC. Vous comprenez? Mais curieusement, Marie Misamu aza na AMCCT. Ah, ok. Voilà, mon information opesa yo. Zero zimisanga papa. Marie Misamu aza na AMCC te. Vous comprenez bien? Un problème qui va se poser, na prévenu déjà, il y aura des programmes. Oh non. Non, nga biso déjà 17. Loba. Déjà des programmes. Kuna mosusu ba côté mosusu, côté côté mosusu. Même bato kolonga la programme wana, c'est la famille. Ah, donc programme entre AMCC na famille baza langage. Na lobi eza te, eza te. Bato kokosa bino. Papa, bayebi kende. te, bapesa ngai date ya deba bakufa. Tika. Bayebi te. Papa. Bapesa ngai badate ya bafrère tout bakufa, bayebi te. Siko date ya sœur Marie Misamu Akufi. akufi. Bayebi te. Après 2 ans, c'est Ah, que une année pamba. bokosala na bino. Yo ozalaki na matanga kesete. Babenga na ngati. Voilà. Après une année, monaki bango susu. Voilà. Bayaka ko ba sont des commissionnaires. Baya ba commissionnaire ya ya mabulu, ba commissionnaire ya ba corbillard, ba commissionnaire ya nini, ba service traiteur, ba commissionnaire ba instrument, ba commissionnaire ba podium. Non, non, ngai ezali nga te. Nga aza sans danger, nazo engagé à sans danger. Mais likambo Marie Misamu bayela biso ya lelo ya lokuta wa te. Marie Misamu azalaki na bango te, balakisi yango lobi. Ngai moko ozo mpande, ngai moko mutu na bundi bundi, tolongwe Njili kuna ti awa ndenge tobundaki bundaki, mais toza na regret moko, mwasi moko ya oyo abimisi photo ya Marie Misamu. Ozo mpande, bakosa bino to ya mise chrétien, ce sont des farceurs. Ozo mpande, bakosa bino eloko moko te, batia lelo ya lokuta. Ozo mpande, ce sont des farceurs, bazobata na nsima koma Nzambe. Hein? Ozo mpande, ntango Marie Misamu abeli, tomoni bango kuna te. Ozo mpande bien? Mpo na yo, artiste chrétien na mokili azali? Aza te, kaka kaka ale moloto esili. Kaka Ale Moloto. Ah, ale moloto. Kobungana te, kobunga rumba te, kobunga rumba te. Ezaka site moko, Image ya Congo, coin ti coin, epai ya la patronne, hein? Babi la patronne Yvonne Niandabu. Yoka bakombo. Donc bakombo mosusu ezalaka soki oyoki yango boye, osanti neti baofinga yo, mais ye ezosala na plaisir ya kokota na site na odécouvrir bamerveille eza na kati. Ngasi nakosa. Oza na Afrique du Sud, oza na Égypte, oza na Mali, oza na Tunisie, oza na Londres, oza na Belgique, en tout cas tika nayebisa oke masolo ya bien. Donc Image ya Congo avec mwasi ya mbingala, patron na ngai oyo nape yebisi bino, bopianga confiance mpo mosala to osala mikolo na Kisasa taka bino nyonso bondimi yango mpona baproduction na bino. O nangaki film moko boye, o théâtre moko boye, équipe ya makasi na Congo, équipe ya makasi na masolo ya neti mikolo to osamba te mpo toza tranquille, équipe ya makasi mpenza na Congo mikolo. Donc bopia biso confiance. Soki oza na matanga, benga biso tokende. O anniversaire, benga biso tokozala. O te bosala visite moko, namona mama kala, tokolakisa o mama bino mona kala. O ndenge nini Kongo mikolo ya kobenga biso. Donc benga biso na numero na biso wana, okozwa information nyonso. Soki totiango na net te, okozwa ngo na numero na biso 0 0 243 89 51 11 999. Numero yango wana, babi numero moko kaka.